Bienvenue dans les Seigneurs, shalom, bonsoir, bonjour, ça dépend de l'ère à laquelle vous allez nous suivre et que le Seigneur Dieu vous bénisse. Vous êtes sur la main de l'espoir, votre chaîne chrétienne qui vous apporte le message de l'espoir. Nous sommes là dimanche après Kilt, il est passé très bien et nous sommes là aussi, nous avons invité la biso na poko lelo, vous allez vraiment béni parce que même le message est très important. Ndenge bomolaki na bafiche ndenge tolakaki ke lelo tokozala couple magazine de couple oyo baza na expérience couple oyo bayebi nzambe oyo bazotambola na kobanga nzambe na pokwa lelo bakosunga biso parce que toza na posa tozala koapprendre eza na bato ebele bazokota na mabala eza na bato ebele mpe baye baza bafiancé eza émission oyo ya pokwa lelo eza koconcerne biso nyonso topesi bino mbote bisika bozali bomeka kopartage bomeka kolike émission oyo pour permettre ete bato ebele batala yango mpe bazala beni na message oyo ya pokwa lelo nzambe alola amona bino nzambe apambola bino boza partout boza ebele bolingaka biso bokomelaka biso nzambe amona bino bien sans plus tarder tolingi toleka vraiment na émission na biso ndenge tolobaki émission ya pokwa lelo eza importance ya prière na kati ya couple basali na nzambe baza na pokwa lelo mpona kosunga biso couple mpona kosunga bafiancé pourquoi pas te bacélibataire mpe oyeba déjà esika okike komikotela ndenge nini okoki kozala malamu na prière nzambe apambola biso sans plus tarder je reçois mes invités de ce soir. Bonsoir, bonsoir, Papa Franck. Bonsoir, bonsoir, Maman Noélie. Non, journée leki malamu penza pour oyebike nkolo atika kabana na ete. Azalaki na biso elongo, kilt na biso ya lelo vraiment ezalaki malamu po ezalaki lokola kilt oyo eza avant tokoma na Christmas na journée ya Noël. Amen. Ah, gloire à Dieu, Papa, tout le monde. Bandeko bazolanda biso ebele na yebi bato ebele mpe bayebi yo surtout na Manchester na King partout mais mpona bato baolanda biso na basingapour na Chine so okoki kose présente mpe Papa Franck aza nani mpe nani aza mopandi na yo s'il vous plaît Papa. Non, Papa Franck naza lokola oyoki déjà papa naza papa. Amen. Marié na Maman Cécile mon épouse naza père de famille avec 6 enfants avec Maman Cécile. Gloire à Dieu, Papa Franck a se présenté. Maman Oazam Pandi na yeza Maman Cécile Oazali Molonga Neye. Papa combien d'années vous ensemble? Tous ensemble depuis 1984. On peut se calculer. Donc, ça fait déjà 36 ans depuis que Touza Nalibala na Molonga Nangai, Maman Cécile. Amen, amen. 36 ans. Wow. 36 ans déjà ensemble. Je crois que Touza a déjà béni. Wow, Papa Mbola Bisso. Merci beaucoup, Papa Franck. Donc, il y a un deuxième couple de Touza. Wow. Bonsoir, Papa Malou. Bonsoir, Maman Néoli. Bonsoir, bonsoir. Journée pour l'équipe bien, ma campagne sort kilt pour le dimanche, kilt l'équipe d'Engenini. Par la grâce de Dieu, notre grand frère, Papa Franck Aoutaï, Koloba, parce que tous en a eu Sanga Moko et Paiwapi, tous en a église Efrata. Donc, tout l'excès, maman Mokito, bien aimé, le monde en colo, en tout cas, vraiment, c'était merveilleux. C'était vraiment merveilleux. Touti kopambo na manalilo bananzambe yango directement kobimana biso toye katina oyesika. Merci. Merci beaucoup Papa ce qui peut se présenter lisusu ipa ya bandeko bazolanda yo et puis vous présenter biso na yaza mopandi na yo s'il vous plaît. Merci maman na Néoli par la grâce de Dieu. Ngai kombo na Papa Malou. Na musika le banango mama uti ko yebisa biso abamusu na Singapore na Congo na Angola baza utana biso na solo ba melonge to yebi me kombo ya zoko pesa ya Papa Malou uti wa gloire soit rendue à Dieu na kombo ya famille nanga Papa Malou ezaka kombo nanga ya mboka oyo nakangisi non na prénom yango na ebima Papa Malou
Ok. bamosusu babenganga Yandre oyo ezali kombo na koli nango na quartier babenganga ya André wana eza kombo epesama epai na nga nde nauti oloba bato mingi la bao bapapa malo bamona yango lokola eloko ya sika papa malo eza eloko ya sika te eza kombo na nga mboka kaka bakangisi no na prénom nango yango ekoma papa malo donc c'est ça kombo na nga bongo na mopanzi na nga eza na molongani na nga mama na ngai ndeko na nga voyage ya mokili oyo moninga malamu mama Mireille ye wana nde mama ya bana na ngai na ngolo na nzambe toza na bana na biso 5 oyo toza na bango et tozomela na bango ensemble pardon 4 disons nazoloba 5 4 toza koumela na bango lisanga donc c'est ça par la grâce de Dieu banda na yeba ye tosali 22 ans donc 20 ans ya kozala ensemble et 2 ans ya kifiançailles. Wow. Maman, 20 ans ensemble, 2 ans qui fiancé, c'est rapide, hein? Oh, gloire à Dieu, fidèle téléspectateur, bon, on est vraiment dans la 36 ans, dans 22 ans, dans la Katikatiao. Donc, tu as la béni, béni, parce que ceux qui sont là-bas, aussi, les gars, les bossos, qui ont aidé, ils sont à Sima, tu apprendre, on dirait, on dirait, qui est à gauche, qui est à droite, ça là, pour permettre de réussir. Na mokili na bavi na biso ya famille ya bavi na biso ya ba couple eza très important ndenge tolobaki lelo tokolobela o eza importance ya prière na kati ya couple et ba papa baza na 36 ans awa baza na 22 ans et ba kosunga biso na pokwa lelo papa tozoloba importance ya prière papa na biso Franck pona yo prière eza nini donc tozoloba ka prière ba tokoloba toloba importance prière pona yo ko définir mpona ngai Franck Sambenga prière ezali eloko oyo ya motuya na bomoi ya moto oyo eleki mpenza nyonso parce que na prière na losambo nde biso tozozala en contact na nzambe tata ya bokasi bonso na mokeli na biso na papa na biso. Donc eza na moyen mosusu te oyo biso tokoki kosolola na ye tosololaka na ye na prière toyebisaka ye makambo nyonso tu oyo ya biso toza na posa ya koyebisa ye eza nde na prière ezala na prière ya intercession to na adoration to na louange to na prière ya remerciement nde biso tosololaka na nkolo. Donc eloko babengi prière ezali lisolo ya yo na nzambe. Maman, c'est ce que vous avez pour la prière. Prière est importante quand on a couple. Quand on parle de prière, c'est le solo ya mutu na nzambe. Amen. So on a un problème, qui est tout ça. Pour solo nzambe na prière. Pour solo nzambe na prière. Pour solo nzambe ne tu sala prière ça y est. Papa tala problème na ngata problème. Oh wow. Amen. Lisolo ya mwana na papa. Wow. C'est très important papa. Papa na biso maloko ko bakisa nini pona yo. Ok. Merci maman na nga Leoli ndenge ba ndeko ba kulutu na biso ba uti koloba. Prière définition nango lokola bango pe ba uti koloba ezali lisolo ya moto na nzambe. Donc biso bikelamo na mokeli. Sikoyo moyen to nzela oyo biso tolekelaka po tosolo mokeli na ekelamo basolola eza moyen de la prière. Donc eza nde nzela wana to canal wana nde tolekelaka mpona kosolola na mokeli na biso. Lokola ndenge mama Cécile auti koloba tozwi grâce ya kobenga mabana na nzambe yango toza na fille ya kobenga ye papa. Donc prière ezali mwana na papa na ye. Donc c'est ça mokeli na ekelamo canal oyo tokoki kosolola na ye ezali na nzela ya prière. Amen. Amen. Na nzela ya prière nde tokota en contact na nzambe mpona kosolola na ye. Wow, merci beaucoup. Maman Mireille, ko compléter s'il vous plaît. Quand ndenge ba papa balobi to mama Cécile alobi prière ezalaka lisolo motu na nzambe bazosolola donc papa na mwana bazosolola prière yango
Amen. Wow, fidèle téléspectateur, vous avez déjà béni. Tu m'as dit déjà que pour partager, pour un peu partager là, il faut permettre de béler, la paix béni. Papa, a vu son mari, toujours l'importance de la prière dans le couple. Pourquoi est-ce que le couple est important pour le couple? Va prier. Malgré tout le monde a déjà, maman, beaucoup de Nathan a prier, beaucoup d'églises ensemble. Mais est-ce que c'est vraiment réellement important? Bisomi balé couple, va ensemble pour la banque balé pour le kanzambe. Merci maman, merci maman. Tant que toujours le couple, le déjà libala. Surtout zonga pour importance importance ya prière na kati ya libala parce que libala d'abord est une institution oyo nzambe ye moko apesi alobi eza malamu te mutu azala ye moko. Alors lokola bien aimé maman na ngai eloko mutu abimisi avant boluka bolamu nango fo bozonga kana mutu abimisa yango parce que yende mutu azala likanisi malamu pona yango. Yango moni tolo ndenge tuninga mutuna pourquoi kozala kaka kosambela ensemble nana parce que to bandina ne bandeli yende mutazoki likanisi ya koloba na biso ke eza malamu te kozala yo moko siko moto alobi likamwana siko foto sambela to zonge pa na ye to et pourquoi eza malamu te et na koluka ena nzela prier siko to yeba sekele nino abombaki le razwaki likanisa libala. Là, personnellement, dans le domaine, par exemple, il y a mécanique. Dans le baboye, avant que tout canon est à la bien, il faut que le représentant pas il va salaire. Parce que ce que le représentant pas il va soit qu'il cancer au salaire au cause la difficulté pour na oyo oyo talitina motukana yo. Si ko eno kwa mi balé oyo na koki koloba peut-être pour na tiki la pe ba kulutu na biso eno kwa mi balé na koki koloba prière kozala biso mibale na kosambela ezali ngana benga yango eza kosangisa makanisi ye ayebi tina ya priere ngape ayebi tina ya libala ngape na yebi tina ya libala biso mibale sikoyo tosangani lokola bible bile basi mibale moto mwasi na mobali babalani bakomi eloko moko toza lisusu mibale te comment se fait-il que yakoki kose détaché nanga aussi le temps biso na ye tokangami nde na nzela ya libala sikoyo yango ekozala très important tozala ini na lokola eza mpo na ye mpe eza mpo na nga ebiso mibale tomemango na présence ya nzambe na nzela ya priere esima nango tokomona succès mpe réussite na kati na libala na biso. Donc wangwana nde nalobi mama eza motuya mingi tosambela biso ya koki kose détaché te parce que nabali nzete te nabali nde ye nabali nde ye vraiment ye pa bali nga nzete te abali nde nga siko lokola responsabilité wana eza ya biso mibale. Alors biso mibale soki tokozwa charge wana ya kosambela ensemble c'est alors tokomona réussite pe succès na yango. Gloire à Dieu. Papa Franck, est-ce que c'est vraiment important ba couple ba sambela ensemble pour na mboka otozo mwa mama za na occupation papa za na occupation bana baza na occupation maintenant couple est-ce que c'est important vraiment la journée to na mois to na semaine baza na taba mumi balé ko luka nzambe peut-être pour na famille pour na bango moko to na ba projet na bango. Merci Maman Noélie. Oyebi ke tango ozoloba couple déjà ezolakisaki batu mibale. Donc couple ya bana na nzambe eza mwasi na mobali. Ndenge tobalani tosangani biso mibale tokomi mutu moko. Toyebi ke il faut tobondelaka. Tango yoza nanu yo moko ozobondela. Tango bosangani mwasi na mobali oyebi ke Bible ezoyebisa biso ke mwasi na mobali bakosangana bakokoma mutu moko. Donc tango tosangani déjà na couple wana tokomi mutu moko. Donc biso mibale lokola tokomi mutu moko. Bible eza koyebisa biso ke il faut to prier sans cesse. Donc na ba problème nyonso tu o biso tokozala nango esengeli na biso to bondela biso mibale. Po Bible yebisi biso lisusu ke Jésus Christ azoloba ke batu mibale to misatu soki basangani na kombo na ngai ngana za kati na bango. Donc yango wana omoni na kati ya couple mama na papa esengeli babondela elongo pourtant déjà bakomi batu mibale po place wana eza penza clair
elobi ke mibale to misato soki basangani. Donc ngai naza kati na bango. Donc pour Jésus-Christ azala kati na biso. Tant que tozana no biso mibale. Po elobi bien place wana e bagisi misato. Donc na siri ya misato wana avant ekoma bato ya libanda eza bana. Mais bandi penza na bato mibale. Po yazala kati na biso, azala kati na couple. Il faut biso mibale tozalaka na kobondela. Esprit ya prière faut ekota makasi na kati ya libala na biso. Amen, amen. Donc unité wana eza force wana ya bino mibale eza très important. Ouais, unité wana ekosala penza malamu mingi parce que omoni même batu ya libanda boye bazoloba ke mosapi moko esukolaka elongi te. Sukolaka elongi te donc soki bosangani batu mibale ekosala vraiment malamu. Ekosala bien. Ekosala bien po moko akoki kozala azana bolimbisi moko akokozala azana bolembu moko mususu wana tango azo pelisa penza mbabula o mususu wana pe koki kozala epeza ko motiver. Yes, maman, c'est ce qu'on complète na o papa déjà ba nzola. Yes, maman. Nakata couple bonga zobodela tout le temps. Ata mo abonde na RNM tant mo sanga na avant la ko bondela. Bondela. Beli présence ata mo bondela mo tikili bota foyer na bino. O mo sa mbali wa la première position. Ba na ya na deuxième. Amen. Pourtant to bala na mo sa mbali. Bondela na lutina avant ko tsabana lutina yo mbali ati mo ati yo mama na mabonde pe mama ti papa na mabonde si ba vacciner bana Moi c'est ça biso kwa zala tenga ensemble déjà papa ye na hérita papa ka ko sabe ndenge ne est-ce que ça ka important biso mbe to sabe la ka ensemble mais c'est important on a ni ko sambe la to mana to sambe ni na mtu me mo ko sangana po ko bonde la bino papa na mama eza lokola botie sentir na kati ya ndako pour osamboza eza sentir poso priere eza te eza lokola botiki ndako polele alors eza obligatoire po kobondela ensemble eza obligatoire moi c'est si la lobby est obligatoire pour bon de l'ensemble ma Mireille par malou azalité par malou peut-être ça comme si il faut que vous ayez ensemble l'ensemble est-ce que c'est vraiment important pour vous aller ensemble bien vous allez vendre ça vous gérer on ndenge ni na prière ensemble wana ngaku tulelo waliboso na ngana loba couple oyo ezangi prière eza couple moko eza na risque makasi oh yes risque makasi parce que eza lokwa nzamba zate bwana bino kolongo boza bino ka bino na bino moko ko prière ndem tesalaka elongisaka bato na ba problème parce que bokoko mwasambali bosangani motra mutauti epai na uti na famille uti na famille boye bosangani bokomi esika moko prière nde esalaka ke esunga bino boza malamu so prière yete boza na risque makasi esengeli na bacouple faut kozala na vie de prière makasi prière nde moto esala bino bolonga na makambo nyonso kokoya na gauche na droite parce que so likambo ye ekutiki boza mire na prière esalaka bolonga makambo kokoya na kati ya foyer na bino ye papa malu pa kokozala te ngape na koprier na ngai mpona kozelaka pa malu te le mosusu nakolobaki yaki mosala mandatongo oyati pokwa na kokozelela te ngai na koprier na ngai so comme peut-être lettre tolala azali tokokobenga bana nabengi papa azali tovandi toprier ensemble koprier ensemble ezalaka bien po bible elobi esika mibale so basangani nzambe aza kati na bango Okay. Na sepeli mingi na likanisi ya bayaya pe na mama ndenga uchi ko kabola na biso la prière c'est très important. Eloko mo mama Mireille alobi aleki yango mwa likolo mais l'air alobi yango na sepeli na pusa mama moke makanisi likolo na yango. Omoni tango tobalanaka ndenge tomoni bakulutu na biso mama Mireille aye na bizaleli na ye aye na caractère pe comportement na ye. Ngape pa inazali na ye na bizaleli na nga na ye na caractère pe na comportement na nga sikoyo leto okutana eloko ekoki ko aider biso
likanisi moko oyo toza nango ya kopusana liboso na Nzambe. Parce que la prière tozelaka te tosenga eloko boye. La prière ekoki koyede biso tokóma na bakomportema moko. Tobanda koyebana, tobanda koyebana même bizaleli na biso. Et komba oyo ye nango, komba oyo nga na ye nango, wana tokoki kobunga yango te toza baafricain, toyebi baréalité africain, baréalité eleka na bafamille na biso. Siko soki toza na bomoko te na molongani na nga, ça sera très difficile pour te marcher. Bible écoute sur le blanc. Ce qui m'a dit, il va marcher ensemble et vous allez. Parce que l'eau ko yede biso. Le ko la ya yebi ke na elibala. Le ko nga na yebi ke na bali. Biso mi bale to yebi et l'eau ko ni tozo sala. Et to menyo pa na Nzambe. Nzambe na nzela na ye le ko la ye mokolo likanisi ako aider biso. Même na ba problème, ba circonstance o nyose koki ko ya tout autour na biso. Et ako aider biso poto yeba ko marcher ensemble. Amen. Et là comme mibale on a koki ko bakisa na koki ko loba ete photo cha moboko oyo babengi na français fondation. Parce que to kutani so to tongiango malamu te alors to umela te. To umela elongo na molongani na ngate. Yango tozoka ba couple peut-être asali 1 mois, 2 mois, 3 mois. Dans le ça va. Si on a couple, babala ni lelo après 2 semaines bakabouane. Mais Zali, et sa camarade inaye. Vous comprenez? Parce que là, baye, bofandi, boyoka nite, boyeka na lo yenge ya likolo fobo vandi sa couple na bino et vanda penza likolo parce que mon pépé, bon matabo kita mon pépé ya. Papa nga na mona naza na katikati ba couple ba yebi Nzambe ba mobi bale mona mama aza yebi Nzambe papa yebi Nzambe na katikati ba couple ba yebi Nzambe za na couple mususu papa maluma papa sambelaka mama sambelaka te siko na kawa na mama wazolanda to papa wazolanda ko manage ngo ndenge ni po benda pe mobali na ye banda ko prier. C'est ça. Bon wana na ko loba en tout cas ndenge lobi na yebi ebandeli na bango te. En général, merci maman pour éclaircir. En général, na yebite mais ce qui écoute ami na sens ya komona ke moko asambela ate. Siko oya sambela kande mutaza mingi to benga na privilège ya ko mema to ya ko soutenir oya zo sambela te na présence Nzambe. Yende mutu siko abanda ko sambela pona ye parce que aussi longtemps ba ko koma ndenge moko te. Vie à couple na bango banda ko kendeka toujours na décadence. Siko ya ontolobi lokola biso tozo ko reconnaître toza na Nzambe oya salaye pe ya salanga. Siko la nazo memaye pa na Nzambe pona citation na biso ya couple. Nzambe ayokela ngama o. Parce que toza susu batumba balete to comme loko moko. Siko lokola ya zawana ngande na komeme na présence Nzambe. Et là na komeme na présence Nzambe ça na biloko mbale na sa. Eza na libondeli pesa na comportement nanga oyo akota akomona epai nanga oyo ekolakisa eke réellement oyo aza mwana Nzambe koloba nevement réellement faut na changer. Mais la plupart des cas salamaka nga na osambela yazo sambela te yo linga osambela te etali yo olinga osambela te etali lango solo babongo soko ede te parce que aza akozala motonyama to akozala homme charnel. Muto avandi mingi na makamanzo to muto ayebi Nzambe te. Alors yonde muto ko yedeye to mona ngo même na ba couple ce qui déjà moi ce mobile to moi ce azang asambela ata moni yozo sambela eke bizaleli na yo comportement lo lenge na ko zali eza malamu to benda ete o ceux qui sont dans mais la première des choses à faire est ça que faut que soutenir la prière. To reconnaître que Nzambe mutasala ye lokola Nzambe asala so na memie pa ya mutasala ye akoki akobongola ye et deuxième des choses bo moinanga faut la miroir na présence na ye a remarquer que ngana ye penza toza différence ango ya misala na Nzambe kati na bo moinanga oyo sala mako ya oui azoloba ke mwasi nanga penza to mobali nanga asambela Nzamba solo bilembo na yango etinda ye aya epai na Nzambe. Voilà, fidèles téléspectateurs, partout vous êtes en train de nous suivre, vous êtes sur la main de l'espoir, votre chaîne chrétienne. Nous sommes ici en train de parler sur l'importance de la prière. Aidez-nous à partager ce live, à commenter, à liker, à
kosala nyonso oyo okoki kosala po permettre ke bato mosusu mpe balanda live oyo tozolobela makambo ya prière oyo eza fondation fondement ya famille to ya couple mpona couple bazala vraiment uni bakoka se défendre ntango bamipepe ekoki kokoma parce que mipepe mbonge ebetaka partout na bandako nyonso ezala ndako etongami na bazelo na mabanga na nini mopepe ebetaka kaka mais ntango wana prière ekoya kosunga biso ekoya koede biso soki toza makasi to toza ini yango tozozwa enseignement tozokoapprendre epai ya bacouple na biso epai ya bainvité na biso baza vraiment na expérience 32 ans 22 ans, 36 ans pardon, de mariage à papa Nabiso Franck Sambenga na maman Cécile, waouh, bravo vraiment papa et papa Maluna, maman Mireille, 22 ans, ils ont le kuboko yamalam ou bien aimé Yolanda live oyo, vraiment il faut sunga yo benga papa benga fiancé benga vous en ensemble boto kokako landa live oyo ensemble par rapport à prière. Papa Franck, il faut compléter ni maman papa malheur qui koloba pour la prière na couple. Na kubakisa boye na oyo nyonso tu mosali na Nzambe auti koloba. Oyebi ke couple eza eloko oyo ennemi alingaka te ata moke. Ata moke eloko ya liboso oyo ye akombataka eza nde couple. Yeba kaka tangu kaka oyo bino deja bosi bosangani. Ye po ye amonaka ayebi. Ayebi ke non bato oyo avenir na bango ekozala ndenge nini. Bato boni oyo nga na ko rater à partir na bango. Donc akobanda ko bundisa bino dès le départ. Yango na komona bato mususu bato babalani na bango me bato bazopesa bango chance teke ba kosala ta inane. Babandi koyela bino makambu oyo ya bosatana kaka. Alors yango na ezotinda biso que il faut tozala toujours na prière. Yango ezotinda biso que il faut bonzambe makambu ya bonzambe ezala na kosala kati na biso. Parce que tokoyi kozonga simate. Soki ndenge utaki kotuna motuna ke moko azo sambela moko azo sambela te moto akozala akende ke église. Mais azo comprendre te azo kendo sala nini. Mais soki oyo azo comprendre que esengeli tozala ndenge nini na kati ya couple na biso. Azo comprendre que non ndeko na ngai donc moninga na ngai mobali mwasi na ngai nanu akomi pena na sika ya koyeba te ke ndenge nini tokoki kozala liboso na Nzambe akolemba te. Akozala il faut na kobondela kaka. Même ata si changement eye lelo te. Changement ekoki koya lobi. Toko sanate. To bondelaka. To sambelaka. Mais tokoki kozala tozo sambela le mususu mabondeli na biso eza bloqué quelque part lokwa ndenge mabondeli ya Corneille ezalaka bloqué. Alors yango te ekotinda biso to lobake ah non mwasi oyo ou bien tato oyo abondelaka me na mona kata eloko moko echangeaka te tokoyika ta mpiko nazobondela po molongani nanga changement ezala na eto nazobondela po mwasi nanga to mobile na ngai mais changement ezoya te na ko continuer ka ko bondela nazobondela po na avancement ya couple na biso changement ezoya kaka te to ko continuer ka ko bondela to kotika ka ko bondela ta mokolo moko te Amen. kotika te to ko lemba te parce que oyebi ke okoyi kozala ngana koloba lokola nga nazalaka kokende na église na l'air wana na air wana tozalaki kosambela na église ona kotanga kombo nango te dimanche na ko rater te vraiment na bana ekutu kokende avant heure pour nazalaka ponctuel nga na ba rendez-vous mais maman yaka na eka na retard mais ce que j'avais pas compris ti lope na mitunaka yende azalaki makasi na mabondeli et soki azobondela bandeko bazolanda bayoka kobondela ezalaka provocation te kobondela il faut to supporter yango parce que moi je vous dis que quand ma femme priait dans ces années-là nazako mona niti na étranglé je vous dis la vérité
Elle est témoin. Nazaki même ko kima na kimi ata chambre. Na ye ko lala na salon pour nazo loba ba prière na yo wana sala wana. Yo sale la kangonga. Mais lelo soki na vandi ti nazo loba ngabi vraiment asunga ngai. Amen. Lelo soki na vandi na loba ngabi no asunga ngai. Parce que to kuma ki même atana maman moko boye kutu na ko tika e pas to zala ko sambela la air wana omona ba mama bazo kende ba retraite. Na otika yake na retraite. Na otika yake nde bangomba mangenge wana yazo kende na ye. Ngana kende gete. Ye pas zo forcer ngai. O kende église ngabi na kende ke pona yote. Na okena ndenge na nga, na marque na nga. Soki pe na ke na kolinga te ya mona nga ke na yaki. Mais lelo na mona ke lo sambo efutaka. Amen. Amen. Solo, c'est papa solo besoin de compléter, maman vous à la frite, vous compléter, vous à vraiment les solos pour. Donc, yango nazolo bake na kati na couple. Po tozolo bela couple. Couple za papa na mama. Tozolo bela yango. Ndenge nini esengeli ezala makasi. Amen. Po mutu azo sambela, to sambela kanani? Tozo sambela Zambe, tozo sambela, tozo bondela po Yesu alobi boleka na nzela nanga baye bakoleka na nzela nanga te po bakende pa ya papa bakokoma kuna te. Tozo landa nini oyo Bible Yesu ayebisi biso, nini oyo Yesu atei biso. Ozo mona. Donc photo zala tozana esprit wana même ata tozo sambela ta mwa eloko moko bomoni ke esalami ya malamu te. Lokola na sambela na yebi ke Bible zo yebisa ngai ke fona zala na esprit ya pardon. Oh yes. Le sambo ezo yebisa ngai ke fona zala na pardon. Le sambo ezo yebisa ngai ke ifona za mutu ya ko supporter muninga na nga. Amen. Ah oui, pour déjà côté na avantage ya. Ah, sorry papa, mama. Papa papa ya moto lo kende déjà. Ah. Et papa na avantage wana, c'est très important. Ah, pour ceux qui oza na motema monene te. Pour omoni batu mingi ba jijaka batu na libanda. Avandi libanda azo juger couple na yo. Mais apusani penete. Aza kolobela na musika. Ngai lokwa na vandi awa na molonga ni nga Marie Cécile. Po kombo na ye Marie Cécile. Kombo na ye za Marie Cécile. Ba yaye ba benga ye Marie Cécile. Biso nde to katika na mukuse Cécile. Donc okondima teke azali au départ tant to balani aza muto alobaka penate. Nanga mona na olobanga bi même muto alobaka te to vanda ka boya tabo beta carte yozo chama kelele po lero wana Bible la pse zaki mingi ka carte. Je to zaki na ngoma kasi ka carte. Bon, lelo ezara sous carte, j'ai des cartes te. Lelo comment en tout cas les gens le samboka. Ja le sambo. Mais ce qui aza motema monene ya ko supporter. A supporta kinga na bizaleli nanga. Ponga za mutu moko naza direct baye bingai me fils. Ndenge nazolo ba franc bazolo babi oui ya solo pena tata oyo mama salamu. Amen. Bravo maman. Merci maman Cécile. Maman. Vraiment, on a avantage ya prière na kati ya couple. Tant maman zaki ko sambela zaki na motema munene, azaki na motema ko pardonner ya ko supporter papa. Pe lelo papa ko mosali na nzamba osala nzambe munene makasi awa kati na mboka na biso. Eza très important. Les ali musala o mama sali pembeni ya papa. Eza très important. Yo poza na ndaku de tobi okuta na papa lobi papa ndenga zaleli nga nazo ko katinga nazo sambela nga nazo gêner mais yazo déranger nga mso azo pekisa tika na ko sambela wana. Mais maman c'est ça qui quand continuer ko pelisa moto mabolo mona se baza ko pelisa moto lelo papa komi ko salela nzambe grâce ya mama o azaki pembeni nzamba tsaki pembeni na eba pa na biso malu. Vraiment naza na sengo ya kozala pembeni ya bakulutu na ngai pe koyoka makambo ya boye. Eloko moko luta lobi bien aimé la plupart ya baki tango babandaka likambo pression eyaka komona lokola libala ngo yango te. Mais nzoka bosani ke yaya lobi eloko moko eza très important lobi ke satana alingaka ba couple te. Siko tango pression wana ezo mutu akoki ko abandonner kane bandeli mais tomoni soki totangaka lobi babrayami banani totanga masolo na bango tolongoli oyo totanga me mama Cécile aza moko na bilembo oyo nzambe apesi biso azolakisa ke na nzela ya mabondeli na nzela ya koluka nzambe ti lelo papa Frank
azali oyo azali mais napesi nzambe tata merci lisolo na nga na bango eza lolenge moko te mais nzambe azwa lokumu mais nayeba akomba moko tozalaki nango na ebandeli soki mpe lelo toza na mama Mireille bandeko na ngai naoyebisa bino. Partagez, papa. Je ne pense pas que les autres causes en bana peut vendre ensemble les deux années. Tout banda les couples bandana na désordre na niveau ya osakanate. Komba we bandaki ya libanda pe ya kati. Bien aimé le sang de foot à kandenge kuluta utuboloba. Pourquoi na zolo babu na za na témoignage mo pesa sema na mutema na komba na bise bandaki na ba fille d'honneur. Kako baya kubina kaka wana pona basunga bino bobima mais sikoyo biso ndeza wana otovandaki ya kifiança tozaki ya ovanda te tobandaki kosaba mama na nga kutozaki moko ya beta sesa ya monene pai na yeba ye passé na bala na lingoma mosusu et pai ngai pe na utaki par la grâce de Dieu ndako na nga bapesaki mokombo Jérusalem yango musala na zosala tikino lelo babengaka mo Jérusalem parce que yaki bandako oyo tonde kosala ndenge badelivrance na basala na nzambe bato mingi bandoya na ndako tovanda mpe na makambo eleli biso na okoloba te ndeko na nga kokitisa maboko te kokitisa maboko te parce que ndeko mwana moko ya mwasi fille de siko azalaka mpe mwana oyo ayebaki komina koleka bana na nzambe mpe asalaka ye kitoko kolekana na tuka ya azala lokola chef ya isanga mais nakobondela na biso nzambe ayesala biso grâce toyekoyeba identité ya mwana wana ke soki kaka mwana wana aza wana bobalana te ezalaki komba moko serie e yaya na bango ya liboso mwana na ye bayebebise na kindoki ekosalaka sikoyo ngai na ye tosali babenga yango tosali likita biso totala sikoyo nzambe na biso tosambelaka tomona ye kaza nzambe tozwa mwana na totyai na ndako biso na ye sikoyo tozwa service na obondela mais ezalaka toloba ezalaka facile te ezalaka facile te eti toye kobalana bene mesi olala na ndako oyoki na likolo batoli mbu mutakoyi mais bomoni ye na misu te tobalani mokolo tokota na ndako tata lobanga kofi me tokutana bamakambo moko komplike biso na bisima mire mbala moko yase nazalaka na motuka na ngai yase kufi makambo nyonso elani esikola etonga na bina ye makambo ya nuit de noces eza te priere tobanda kosambela tokenda nuit de noces te parce que tomonaki likambo ezalaki liboso na biso ezalaki très sérieux koleka nuit de noces bokosa nuit de noces malamu ngelobi nayebi mama Mireille aza témoin pasteur abali bake nuit de noces akufi na nani akufi na nuit de noces mwasi atikala vertile azaka pasteur bon nayebi komba ya vi na bango te je donne un témoignage ya biso mama na nga aza awa présente komba te mbe ezalaka difficile bakoma oyela biso tokanga mwana ana ye kolobake ngai angani te mutatinda ngai na koko na biso do nde bozalaka wana koko na biso mutamemanga ntina ndako na bino po te nabebisa bino. Fidèles téléspectateurs, tozoyoka makambo oyo prière koki kosala na kati ya vie ya bato ya vie ya bacouple ndenge papa maluku osali na nzambe auti koloba na biso bazalaki déjà avant kutu mariage couple ebandi déjà kozwa attente donc tote papa frank ote koloba na ebandeli bamariage bacouple ezalaka mingi attaqué ezalaka mingi na badiable akombataka yango vraiment makasi parce que diable alingaka libala te ere nzambe acélébré libala na kati ya jardin d'Eden libala moko serpa ye apres nzambe aye koloba nzambe auti koloba il est bon apamboli bacouple serpa mamoko aye koya mpona nini adétruire oyo nzambe alobaki eza bon oyo nzambe asalaki eza malamu yango wana mokunda yaka koluka kodétruire bamama na biso baeske bino mpe bozalaki déjà na bandambo akifiancé ya bambokota est ce que eza mpe important en tant que bafiancé bato nano babalani te bazala mpe kosala baprière ensemble. Oui, c'est important parce que bino bobandi ki fiançailles eloko nyonso bible elobi nyonso bokosala na kozanga nga bokosala na pamba ntango ndeya bobandi na debi na bino bolingani mpo botya nzambe
nzambe azala mokonzi ya likambo wana mosoko nzambe azali nzambe mobabino tiki mosuka tomoni bamosusu babanda mpe ke fiançaille eumeli mpe te bakomi kuta mobala te bapanzani parce que nzambe aza te mosusu mpe mabe so ezalaka mobandi na nzambe me mosuki na nzambe te bino bozala ke fiançaille me bozotosa mpe nzambe te esalaka mpe bato bakabwana esengeli botia nzambe ebandeli amobabino ti suka eza très important kotia nzambe poso nzambe azali bango nyonso eleka bien po eza bato mosusu na bafamile nango balaka bango babala te sikoyo so bino na ebandeli na fiançaille nzambe aza te esani esala mpe kemoyeboke mosika eza te famille na famille eza na bamakambo nango te biso kutu balingaka te tobala biso na biso tobala na grâce ya nzambe donc nakoloba kutu soki ngai oyo yesu azalaki te nde nabala te parce que soki otali na libota na biso nyonso babota bana basi moto abala ezaka yanga parce que natiaki yesu liboso na ebandeli ntina suka yango mpe nzambe asali nga grâce yango naza oyo naza lelo yesu ebandeli obana mama explike biso bien yesu na ebandeli kotala biso ebandeli ntango bolingani ke fiançaille nalingi kutu bajeune mpe oyo bazali mpena balanda ngai parce que biloko mosusu ezosalama bajeune fille oyo bozali bolanda ngai ntango bolingani ke fiançaille oza ke fiançaille mwasa mobali bolingani eloko ya liboso mpo kotia nzambe liboso nzambe abanda na bino bamosusu baza babandi na yesu na kati balongoli nzambe parce que bible epekisi avant le mariage okoki koyebana te mais ki fiançaille lelo ekoma bolingani bien ebandeli na kati bino bobalani nanu te bosi boyebani ntango osi boyebani salike nzambe aza su kati na bino te parce que nakoloba ndeni bolongoli botosi nzambe te lokola si bosangani sa le mariage nzambe aza su na libala wana te esengeli ntango bino bobandi banda na ebandi ti suka bokontie toujours na kotambola na kobanga nzambe yango esalaka bokóma ti mosika mais lelo ekóma nayebi te eza mpasi komona bato babandi na ebandeli batie nzambe bakopesa nzambe ntina suka bobanda ebandeli na katikati bolongoli nzambe yango ezosalaka mabala mosusu mpe ezosimba te bobandiki fiançaille donc bokomi kutu na suka te libala ekaboi nango parce que bolongoli nzambe présence ya nzambe na kati na kifiançaille na bino moye nzambe asala eza te. Amen, amen, amen. Moye nzambe asala eza te mama ayebi makambo azoloba. Fidèles téléspectateurs, vous êtes sur la main de l'espoir. Aidez-nous à partager, aidez-nous nous en rappeler, tout partager parce que le message est très important. Toujours papa, maman, va continuer à fiancer, va fiançailles, c'est très important. Et bandeliwana, maman Mireille Alobi, il faut que tu aies un zambe ko banda ne bandelti na suka. Bo tant muna koya, boza déjà bolenda. Nzamba pambola mama Cécile, wa maman Cécile sali musala munene, azo continuer pe ko sala vraiment baza. Maman Cécile, maman Mireille, vraiment naza béni kozana bino vraiment na oesika maman Cécile ba avantage ni na prière. Tant bato bazo sangana, bazo sambela couple to moi sina mobali, ata même avant libala to na kati ya libala ba avantage na ngweza nini. Yebisa biso avantage na ngo s'il vous plaît maman. Libala omoni de uta ni poko na lobaki, uta pa na ngo. Tamusu okuta na mutoyo, bino mbali ko sambela déjà avant. Okuta libala msusu yo sambela mingi a partir de là msusu sambela mingi te mais kolemba te amen okuta mbala msusu ayami na Yesu te kolemba te amen foyo yika mpio kana nzelo sam polo sam futaka amen prière pour la rater oh yes il y a tant mon résultat na lelo te mais lobby okomona alors tambo ya okuta na wana tamusu yo sambela mingi mbala sambela mingi te mwenga on peut se dire exemple ya ngamo tanto to balanaki benga na losambela mi koleka pona na wana lenga mwinda nanu okota wa prière bien sûr donc to losambela bato andi bango te mais so na tali bien ba la so bien pour ça ba retraite okota wana mana mona ndima ngo tilelo alors so okuta na mbali ozala tanda oza bolembute oza oyika ploga no samba ponga lele futanga amen eh lo sambo efuti mama osambela boso oza makasi te omona olemba mais osambela kaka longoni kotala boste ota droite tango osambela tango na osambela kata foyer na ngane sinza ngabi soki mbana nga bongwani te okanga bitu oh yes ayika impiko osambela kaka losambe ti
awuti esika azalaki apuse pepe na biso mibale Amen. mokosambela tokomi kosambela ti lelo ekutanga Amen. soki na mote ya monene etekela landaka omwa mosusu ovandi bakangi osambela mpo na nga estce yo bapriere na osambela obongela mpo na nga yokanisaka nga na obongo wana bapriere na ekende zero ekende zero te nzambe asali nini ayoki Amen, amen, amen. Amen. Le sang fouti, maman Cécile. Prière et foutaka makasi, maman Cécile a lobby, prière est très important et foutaka. Amen, amen, amen. Le sang est très important dans ce qui, il sera mon papa, ça là qui consomme la makasi, maman ça consomme la makasi, qui a outil ka prière bas, à kanginda. Mon recontacté, zora l'église, au oumeli. Nzambe azam malamu. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Oh, gloire à Dieu, fidèle téléspectateur, papa Franck, Pédelo, tous au monde, ma maman, belende, bazo sambe la koleka, papa. Tous au monde, vraiment, la famille, au monde, vraiment, ma maman, vraiment, ba télémi, au monde, bana, puis à tel comme na bana, mon bana, basi, bazo sambe la paix, ma kasi, ba jeune fille, koleka, paix, ba amibal. Et ça dit à quoi? Prière, vous avez réservé la maman, tout, ba papa, paix, faut ba sambe la, ba para, ba papa, zani, la ba prière. On dirait le biso toza chef bino de bossa na makamwana. Ah, merci na question wana. Eloko ya na ko moni tango poser question wana obandeli na mopanzi ya ba mama après oye côté ba papa. Mais au moni tango Nzambe asalaki mwasi alobaki ke nazo salela mobali aide. Oh yes. Hein? Sikoyo mwasi lokola aza aide. Ndenge onga na monela kango. Aza aide moko pena so babengi yo aide oye ko aider oye ko help esika oyo makambo ezotambola malamu te po etambola malamu ba mama donc rôle na bango wana aide wana vraiment ba jouaka yango po eza rôle oyo babengi ona ba bible nde elobi yango ba mama donc ba jouaka yango très bien yango nazomona bango pena baza côté wana makasi. Bon, on a rappelé quoi net, na évité Kalalère nazaki mwana muke na mboka kuna epaka na Congo. Ezana ba nemoko boy na mona bazolo ba o ba zo sala recensement ba moni ke basi ba leki mibali na mingi. Peut-être le ko la pe bazalaka ebele ko leka mibali. Ya wana ba mona na rappelé ke baza ebele na kati ya église, ba tu ba mona net ke bango nde ba sambela mingi ko leka miba papa. Mais esengeli te ke kaka ba mama ba sambela te. Mais si vous yo papa ozo sambela te. Yo papa so ozo sambela te. Yo zande yonde ozo tambwisa masuwa. Ozo tambwisela ngo ndenge nini. Ozo tambwisela yango ndenge nini. Po mutu il faut o se ressaisir. Moto akosa yo te ke eza na moto moko awa na mokili oyo ayebi te ke Nzambe azali Yesu azali. Même ata ndenge bato balobaki ona ba église wana ona te na ba église wana déjà tangu tozo kende to abana mike eza na banzembo o bazalaki koyemba na koyemba awa te wana tokolobela ngo muko mususu ezalaki kolakisa ke Nzambe azali Yesu azali aza malamu soki oza na ye soki oyebi pa na ye makambo ekozala malamu prière ezaka pona ba mama te e bongo siko soki yo papa okutani na mama oyo aza na ye lembele okosani to yo papa soki siko mama aza malade na kati ya bino mibale to soki problème moko po oyebi tangu déjà toza mutu moko tangu toza na kati ya couple po tozolobela couple to bondela kaka pona biso moko te il faut to bondela pe pona bana na biso bana pe bazala na bango te couple kombo nango couple eza pe eloko te oyo ekopanza libala ke o bana baza te libala oyo pe kufa soko yoki bato bayaka na babiloko wana baza bato bauche pa mabulu zanga donc baliki te libala ezala tokobondela pe mpona bandeko na biso mama aza na bandeko nga mpe naza na bandeko siko soki neti ngai papa nazobondela te naza makasi te lokola neti biso boye naza fils aîné naza na mopiko baleki ndenge naza na bango bakadi esika bazali en passant napesi bango mbote Nzambe azala na bango sikoyo soki problème eza kuna mama aza pe na we ayeba ndeko nani akobanda kobondela mpona bango nga na kobondela nga papa mpona azala pe kobondela biso mibale po tozala bato ya mabondeli na kati ya ndako po bana bazomona ke non papa na mama bazobondela
ata lelo bango balandi biso te po eza na bana mosusu mpe baza teti bayaka mbala moko te baya kobongwanaka bino bosi bokomi bakoko bango bachange mbamoko omoni kaka ke bato oyo tokanisa ye bakobongwana te babongwani. Donc yo papa nde ndenge kaka okendeke mosala na Kinshasa awa te po awa na papa na mama biso nyonso na kisalo na Kinshasa epai 60-70% ya bapapa bakendeke misala bamama batikalaka na ndako. Ndenge wana pe na mabondeli esengeli ezala nakotikela mama mokumba te nakotikela ye te soki komba eye mokolo wana mama nzoto eza malamu te bosiko tosala nini. Donc il faut moyini akota na ye esengeli te. Losambo basala yango kaka mpona bamama te, losambo basali yango mpona biso nyonso mwasi mobali na losambo. Mais pourquoi pas a gêner te po nini? Pourquoi pas? Ceux qui azana ba capacité ya ko gêner, il faut gêner. Mais to bosana te ba mama bazaka ba mama. Mais papa pe azali na ba obligation wana. Ba pasteur mingi sona juba pasteur mingi na omona za ba papa nde to bandi awa so to lobito compter ba pasteur to omona ke po toza awa na ba obazana sima caméra toza 3-3. Donc toza neti 3 couples. Mais so totali ba pasteur batambusaka biso na omona neti baza de. Donc ba mama ata moko aza wana azate mais ba mama baza pe ba intercesseur. Nazo kakola bino te mama na yebi ke nde bozali toza na bino awa en tout cas bino nde bosimbi lingomba na biso ya Efrata. Donc papa akoyi kotikela mama musala wana ya kobondela te. Mama nde po ba mama ndenge na utayi koloba ne bandeli. Eza makambo ebanda bango na Bible. Mama akoyi kolala pongi te. Moïse alinga kokufa. Moïse alinga kokufa po likolo ya alliance. Mais mwasi na yende atelemaka abikisaka ye. Nde ya mwana omoni courage wana ya ba mama eza ya lelo te. Banda kala. Nde ya mwana so omoni mama moko aza faiblard. Te wana loba ayebi nzambe te. Ayebi nzambe te. Mais papa akoki ko lemba te. Papa faut a jouer rôle na ye oyo azana ngo na kati na couple. Très important. Papa Malo. Otikela ba prière ba papa pour poser ba sala to zo ba couple nyonso. Prière ezaka réservé à ba maman to ba papa pe so ko compléter papa Frank to loba. Merci maman Nangane. Merci à Nanga Frank. Inga uti koloba. C'est vrai prière ezaka ka pona ba maman te, eza pe pona biso nyonso. Eloko wana nde yango pe zo sala mwa mingi déséquilibre na ba couple. So totali yango na komona boye zo sala mingi déséquilibre na bakati ya ba couple. Ba mama bazozwa tomona yango même na ba église tozosambela kino lelo omona ba mama bazoya na bana papa otikali. Mais l'air soki tozongi bibliquement parlant ndenge bible ezolobela biso balobi le mari et le chef. Siko chef aza nani? Chef ezaka kwa gangela te. Chef azaka wana kwa pesa pe mitindo te. Mais chef d'abord la première des choses face à l'exemplaire. Exemplaire physique et spirituel. Donc yende mutu azaki to yende mutu azako mema makamu na kachanda. Et lokola yende mutu azaki exemplaire to azaki to yende mutu azako mema makamu na kachanda ku esengeli yepe azala mutu ya mabondeli. Azala mutu ya mabondeli oya ko soutenir parce que là to lo balibala za lokola libanga oyo bato mibale esengeli ba mema. Siko yo soki yo mobali otiki ke mama kaka mema ngo ye moko. D'abord, la première des choses au mobile, c'est que l'autorité n'est pas dans Okima. Il y a un moment où je suis mobile, je suis chef en dame, il y a une autorité n'est comme Okima. Il y a comme le Kamo, ils sont en place. Là, il faut un exemplaire dans l'Nyoso. Il faut un moutou yosanisaka, bateau, mama yaka, dans la biso, yamabu, nelito sambi. Mais ce qu'on a le baquet, et ça, la grâce, nous soucions, on a mis peut-être là le bas, maman mini batelema, ceux qui n'ont pas le là par rapport au Nazomona, maman mini dit nous battons batelema ka na mabongeli. Mais na souligné pas yo papa nangai ozanandako, otika responsabilité ya famille na yo kaka pa ya mwasi na yo, surtout na problème au état prière, to vie spirituelle ya kaka. Yo nous a chef ya famille. Yo nous a éclairé la famille. Yo nous to semi volant au Isako de ma famille. Ce côté qui a un cas à moi si bien aimé un jour on va comprendre que comme ça moi en réalité to yeba ke mutu azaka physique
mutu lokola aza spirituel soki spirituellement azali bien posé te aza bien encadré te akoéchappe mama nayebi ke nanu tokoti na makambo ya bana te me nalika nameka kokota na place wana so na aloba bongo na ntina na priere nayokaka mpe batémoignage ya badebele nga ava na bota bana na nga nyonso nandai kobondela deja mpona bango nandai kotya bango deja na priere so yo tazo yo ozotala molobaka yo yaki na bana te okutaki bana bana nga responsabilité nini ozwaka likolo na bango estce ezaka makambo ya classe kolia mpe komela na bango kobosana te mwana soki aza na 10 ans aza na sécurité na yo soki olobi ne lata boye aolata na okatya soki boye aokatya so akomi na 15 ans mokomiso aboya papa nalingi suki wana te nalingi nga nalingi nobelo nga nalingi lelo akoma na 25 ans okozala susu na contrôle na ye te ozala contrôle na ye te okoma na langage oyo bato nyonso bakoma oloba babotaka mwana me babotaka motema te motema babota yango kote nini mwana babota yango babotaka ye kote nini so okomi na langage wana yebaka oeshue na mission oyo nzambe apesaki yo lokola papa to mokonzi kati na ndako or ke tobondelaka ndenge mama Cécile nzambe apambolo mama alobi eloko mo eza oyo alobi te me eza vi na ye libondeli efutaka ata nde lesuka nango esali efuta lobi abandaki kobondela mpona papa Frank lelo papa Frank akoma mosali na nzambe ekofuta lelo biso mpe ntango tobondelaka lokola baparent le tozobondela mpona futur ya bana na biso parce que lere bakobunga na contrôle na biso contrôle na biso na sens ya kolobaki ntango baokoma mikolo baokoma badépendant basi bayeba deja nzela oyo tata na mama balakisaki bango oyo tolobaka eza moke koleka oyo bato bamonaka nalingi napesa conseil ka mpona osukisa yaya na ngai namoni aza na maloba mpe mama na ngai kuna aza na maloba nangi naloba nini comportement na yo caractère na yo modèle na yo akomemela makambo lero ozozwa ntango ya mingi ya priere mwana no akoyebaki papa na biso lero asakani asambelaka lobi na ngai oyeba papa na biso sani asambelaka kosuka kaka na osambela te bandeko na biso mpe ya ngambo wana mpe basambelaka mais comportement mpe caractère na yo ezala image oyo bango bazomona du jour au jour mpona osukisa napesa pa ya kolutu na ngai maloba nayebi bandeko mingi ya mibali oyo tokola na bango balobaka ke azobani tika papa na biso kutu abana basi mibale bisaka esala nini nape soki nazwi basheri esali ningi naloba ke comportement caractère habitude ya papa na bango yango nde bango baza kolanda ok abosani ke ye aza papa na bango te yango naloba ke toprépare bana kaka na losambo te kozokisa bango epai na nzambe te bomoto na biso bomoi na biso ezala modele na bango natikala komona mama na nga koswana te natikala komona papa na nga kofinga mama na nga te makambo mpo na biso mwana na biso liokasa loba alobi nake na ndako namoni tata na mama baomela cigarette nayebisi me na ndako na biso makambo natikala komona mo te nalingi nalobelaka mpona cigarette te to mpona masanga te me nalingi nalobelaka comportement na yo ezala image oyo bana no bakomema bipai nyonso baokei oyo koloba na bango bakoki kobosana me oyo bamoni yango etikalaka makasi na bomoi na bango maboke toandaki koyoka na radio na bafilme toandaki totala na tv film oyo bato batali eleki maboko oyokaka kokosana maloba maboke me filme etikali image na mutu na yo yango wana mwana akoyeba kokola na bondeli ezali eloko ya malamu papa ndeko na ngai ya mobali ngai ndeko no na oyebisa yo topesa kaka okumba na bamama na biso te c'est vrai balobi une femme sage bâtit sa maison c'est vrai balobi oyo bamama moto batonga ndako na yebi yango eza publique mais kobosana te yo oza mokonzi lokolo oza mokonzi azalaka responsable mokonzi azalaka moto alakisaka nzela mokonzi azalaka moto oyo bango bato nyonso balandaka train nyonso ata motu nango ezobimisa milinga bawagon suka nango etiaka motema na motu wana po te ava bakóma na destine ezosenga motu ya tresa nini ekóma nzambe apambola nazondima ete na lisolo na biso tozobeta lelo ekosunga yo ekosunga nga ndenge naza kosunga mapembeni ya bakolutu na nga oyo basali deja 36 e naondimaki
dans la région de Amen. Merci beaucoup. Merci Zamba Pambola. Wa mutu ya très babi papa oza mutu ya très papa boti que la ka responsabilité pas ya ba maman te papa telema toza na posa ba papa pe ba telema ba papa pe ba kota ba retraite ba telema loko ba maman tozo mona ba maman bazo lamuka na 5h na 6h na ba église ba maman baza involve na makambo nyonso toza église Efrata Bolton o etambusa mina musali na Nzambe le docteur Hubert Kayonda asali pe livre oyo ya kitoko tozo mona awa comment réussir après ta conversion au Seigneur Jésus-Christ. Eza livre moko kitoko soki otangi yango kopambolama soki poza na esika osambela te yaka na église Efrata Bolton eza kaka na Bolton na kati ya mboka na biso koki koya kosambela na biso elongo nzamba pambola. Merci beaucoup na bandeko nyonso bozolanda biso mama Pauline Nongotamba bandeko nyonso bozali nzamba pambola papa na biso docteur Hubert mama Fideline mama Clarisse nzamba pambola pambola bandeko nyonso oyo bazolanda biso mama Shanzamba mona yo tozo continuer koloba importance ya prière na kati ya famille nde ba papa ba ote ko expliquer kaka responsabilité wana etikala na ba papa te etikala kaka na ba mama te ba papa pe to telema ba papa pe bozwa responsabilité na biso ya bino wana pona ete mabota na biso ekende musika mama Mirai tozo ke na biso vraiment na suka to tsika na bata mingi muke koki koyebisa biso ba avantage ya prière ngelo ko ni prière ko sala tango couple eza ini na losambo. Oui, prière eza na ba avantage ebele et na ko no bake uza ba sunga selenga grâce eza ita bande muso eza na ba problème na ba couple na bango soki ba yé peut-être pas nanga batali sika problème na bango eza ki toujours quand on va toujours kaka na ba na Nzambe toujours ba couple eza na ba problème mais na ba prière tozali kosala na ko ba même trois couples il y a des problèmes na banda kule na zo ba ke ko bonde na Nzambe wana tozo ba lelo ba couple wana bazana kimia na mabala na bango c'est que prière et futaka prière et pour la rater à tous on les simbate continue toujours à bonde na Nzambe et puis ko bonde na Nzambe wana na sérieux nyoso Nzambe nga bato basa sérieux o baso tambola pe na obanga yi Nzambe bato mususu ba ko ba bana pe ko prière kala na mona ngelo ko te mitala nde yo ko prière toujours prière ezaka malamu moto azobondela na motema mobimba na kotambola na obanga Nzambe na sérieux nyoso prière efutaka kaka te ezobumela toyika toujours piko Nzambe wana ayanola oyo balukaka ye na motema mobimba. Amen. Nzambe ayanolaka ba oyo nyonso balukaka ye na motema mobimba. Mama Sisi okoki kobakisa nini par rapport ya bavantage ya prière? Prière efutaka prière efutaka tosambela na kubanga Nzambe longo. Amen. Noka kosalembela Mama Sisi abina kubanga ye Nzambe. Owa mkusuka sambela na sambela me kotala ye boye abanga na Nzambe fo banga Nzambe. Amen. Na prière ozo ba résultat na malamu. Amen. Otamba na obanga Nzambe na losambo. Mwa musuka kenda na église aya ni katika ya compléter na église musuka kenda aya kapo bamona kaka me tant ozo sambela pe ozo banga pe na Nzambe. Amen. Yeah. Tant ozo sambela ozo banga Nzambe ozo sambela Nzambe ba nopesa ba réponse. Ani lelo te lobite eza ya nganga tupa ya nganga so ke lelo lobi ozo mona résultat mais Nzambe tant ozo bondela. Ozo mona. Amen. Papa. Futaka penza. Amen. Futaka salaire bien. Aleki ba patron. Aleki ba patron mon kilo donc il est 100% la bien. Abakisaka na mapesa yo apesa na kimia. Amen. Amen. Tanga mopesa yo akopesa na kimia o mama Pauline asali nzembo na ye motema na ngazala na kimia ya mama Pauline Nongotamba Nzamba pambola ye na banzembo ya kitoko oyo eza na ngoso oza na posa nango contacter biso kozwa CD na yo. Papa Frank tozoke na biso na suka. Comment est-ce que ba couple ko organiser bata na bango parce que toza na bamboko ba occupation eza tellement ebele ndenge ni ko gérer yango ba difficulté kutana nango eza ndenge ni ba couple ko gérer bata na bango ya prière so ko pesa conseil moko par rapport à ça. Pona problème oyo etali batan nayebi ndenge etambolaka na mabota mosusu te na kotala lokola neti na kati na couple na ngai
ndenge batemps na aire mosusu epermetaka biso te tozala ensemble na mabondeli yango wana omoni eza pe partie ya réponse na baquestion mosusu otunaki na ebandeli et c'est ezaka nécessaire bobondelaka kaka bino mibale ensemble po omoni bashift oyo toza nango na misala ekoki kosala ke yo obimi lere mosusu na midi po oyo ya kozonga na ndako lere mosusu 2h 3h du matin outi mosala outi kotambola te na lere wana yo ye deja na 2h 3h wana mama aza ya kolala mais akolamuka lere mosusu mpe na 4h po akende ye mpe mosala na 6h yo mpe fo olala po shift nu ezosenga yo ke olamuka na ba aire moko soki ya ndenge nini mais eloko nini bokosala bokoarrange ne fiske ata 30 minutes bozwa yango ensemble même ata 10 minutes bozwa yango ensemble soki boza mpenza na batemps mingi te ya kozala ensemble po omoni mosusu ezalaka mpe moto aye aza trop fatigué donc aza ya kolemba mpenza makasi omoni le mosusu abandi kobondela bomolo wana neti moto azosala lokola azolala ayebi kutu teke na bandaki place nini nasukiselaki na place nini omoni donc yango wana omoni tolobi ke papa kotikela mama mokumba te mama pe kotikela papa mokumba te mais il faut organiser programme na bino ata soki batemps eza te mais boza na temps oyo ezosala ke boyebi ke non na jour boye elobaka nango mosali basali na nzambe oyo esika biso tosanganaka na efrata ke salaka réserve ya mabondeli na yo nayokaka basali na nzambe esika tosanganaka balobaka bongo salaka deja réserve ya mabondeli mpo ekozala na moma mosusu le mosusu oza na tante na babizi oyo tozalaka nango na mboka oyo mais seigneur asalaka kaka biso grâce omona apesi biso temps oyo eza ke tokoki kokutana donc na temps wana so tokutani toza ensemble en tout cas tokoki kolekisa yango te faut toprofite tobondela mais soki mpe esali ke bozalaka na bino na temps ebele il faut quand même ezala vraiment eza lokwa neti bilia losambo eza bilia spirituel ndenge kaka olingaka ozolia mama avandi na ngambu linga mpe ndenge wana lere bozobondela bozalaka mpe ensemble ezala kaka te ko soki atyelinga fufu ye abwaki kaka akei olingi azalaka na lere wana lere mabondeli yo sikoyo obondelaka osengaka makambo nini oyo osengaka olingaka te ya yoka ata ekotutisa yo ekozokisa yo me ata ekotutisa yo ekozokisa yo ndima yango supporte yango eza mpona bolamu na yo ndeko donc il faut ko ndenge kaka nautaki koloba ke esika mibale misato basangani nkolo nde alobi bongo Jésus Christ nga naza kati na bino donc aloba yango pamba te biso ayebisaki biso kaka yo moko azoyebi biso prier sans cesse mais alobi ke esika oyo bosangani bino mibale ye aza kati na bino alors il faut koprofite na yango kobongisaka bobongisi boyebi ke non na jour tel tokokutana tokozala ensemble to na aire boye tokozala ensemble omoni vraiment eza très important na siku eloko mo papa alobi ata 10 minutes so boza nango kaka ata 10 minutes 20 minutes eza très important boza nango kaka ensemble malgré baoccupation papa okoki kokomplete nini ok mama Léonie merci nayebi ke ntango na biso ekomi na suka nayebi te mbala nsima soki nzambe akopesa biso ntango tozala na émission moko napesa yango teme ke nayebandeli ezalaka nango bongo te pourquoi nalobi bongo parce que eloko nyonso ebandaka na fondation so fondation eza malamu nyonso etikali eke malamu toza na basekele moko ngai na mama et par la grâce de Dieu nakandaki koencadre bajene oyo balingaka oyo bakendaka na kobalana nandaki kosunga bango nayebi okoki kosala
parce que papa yo mutu wuti penda le wuti lo sambo échange à caractère et comportement et fait que aux autres poussa ne pas dans nzambe et je changer comportement et caractère na yo et si aussi longtemps aux aussi banana moi sur les sambo pour la mobilité pour la bakere le comment dans la carte ça sera très difficile au moins la carte na bino loge le kara ambiance parce que tobi na batin eza siko difficile na ba moment oyo mama occupé papa occupé ndenge ni bakoki ko s'organiser pour bazape ata na moi quelques minutes yango ya osambela. Merci ya Franck Alobiamo biso bato nzamba sali grâce ya konyata mboka poto tozana difficulté wana makasi nazo ko reconnaître ngo na yebi kende ko nango zotala nga nazo ko reconnaître ba difficulté tozana ngo za penza makasi mais par la grâce de Dieu ngai couple nanga tozana na difficulté wana penza na lote ndeni bo organiser akasi mais biso ko tungo ba to ba de lundi à samedi de lundi à samedi donc biso ya wana lobi biso na kawana tozana no penza te parce que nzamba salenga grâce musala nanga succès à 20h et à partir à 22h 23h to pelisa moto de lundi à samedi et de mardi à vendredi donc tozala kana biso na prière de mardi à vendredi très important biso wana ya wana lobi ba couple ne biso tozana ndenge mote mena ikana sigere yo ndeko nanga ndenge ya na biso kuto na biso uchi koloba alobele ko ça très important luka kaka 10 minutes ndenge luka moli ensemble na mwasi na yo ndenge luka ozo atanga osola na mwasi ko luka mwa ata musika te ata na mbetu na bino na mwana ngoko tungana benga mbetu na biso jardin de Deuil ata na mbetu na bino osimbani osambeli ata quelques minutes to déclarer maloba pona mwasi na déclarer maloba ya frère kalobelo ko moko eloko nino lina baloba oyo liko yo katika sekele wana linga oyo kango na ebike tango esalo pasi yango esunga yo un jour ote yango na nde vraiment ezali kama pona bina yo esala ka pasi mais biso par la grâce de Dieu pour le nena pona tango tozali dans la salle de grâce de mardi jusqu'à vendredi tozala na prière et le ndai et le mona ba de konanga tutambola na bango le moto donc c'est vraiment très bien lundi kutu tisa lundi surtout za ressource na prière oyo ezali ke ekotisa biso église mobimba bapapa mpe bamama jeudi bapapa mpe tobandi jeudi na 21 tobandi prière tosisi na 22h tokoti prière tosisi na 23h prière mosusu ebandi 10h donc biso toza na mwa grâce wana toza différent mai na alingaka na surité epai na yo soki te ezali te mpona bakayo mpo kootika mpe mosala te luka par tous les moyens omoi nde olingela mwasi mo simba ye na loboko soutenir ye sambela na elongo esala bino bien badispute makambo mike kati na bino ekozala mpenza makasi te kupolo esambelaka te diable asakanaka nango mingi omona likambo moke napesa bino témoignage mokoleko bien mesi oyoka mpuku abomi libala oyoka mona témoignage ya mikoleko nzambe apambola tokenda biso vraiment na suka totikali soki na 5 minutes mamira oza na likambo koloba lisusu okomplete okoki kopesa mpe message d'espoir eza na bato mpe bazoleka na bamoment difficile pasteur de dona asali livre les choses à se rappeler lorsque tu traverses le moment difficile eza na bato bazoleka baza na bopito na ntango na bapériode ya covid-19 bamisusu babongisi misala bamisusu baza na baproblème baza na bamoment moko ya pasi un mot par rapport à Nyonso Tolobito, message moko, il y a espoir pour que vous puissiez clôturer déjà. Naniana Lubakaka, Bandeko Bazana ba problème, Bandeko Bazobela, O Bazana Makambo Bele, Dagana Semonoka Yesu, Azana Bomoy. Alors, nous, Nyonso Kotali Laye, à quoi que ça m'a sonité, Bukaka Mabolongo, habitué à Mikuba, la personne ne sait pas inaye, Pesaka Mikuba ne pas Yesu, Yesu a sa solution, à quoi qui pona yo. Amema mikumba amema bapasi na yo mikitisa liboso na nzambe nzambe osala bolamu kaka ye nde aza solution oyo nyonso atalelaka ye azalaka jamais desi motu moko te na se na mokili oyo azali baproblème abiki ato na mikumba epai na ye ya kopesa biso kimia talela yesu wana ndeko profite opesa mbote meilleur ve na okasi okenda na suka yo profite avant na passer mama mais je suis en train kopesa Dorcas to mama Mimi meilleur my sister I love you esiko zali nzamba pambola bandeko nyonso balandi biso na linga bino mingi tokoya lisusu en tout cas nzamba pambola bino tolingi bino mingi amen merci beaucoup maman Cécile avant papa va clôturer maman Cécile
koki koloba nini par rapport à nyonso tolobi na oyo esika par rapport ya prière to mpe kopesa motu moko message de l'espoir oyo azolela na ntango oyo eza na bato baza déjà peut-être azwi lettre médecin balobi na aza na covid-19 ezosala ye kobanga message moko na bacouple na bato nyonso bazolanda yo message na couple na bato nyonso tia molende baloba tia molende oyo kozwa obwaka elikya te nzambe aza na bon monde so oza na kondima nzambe asalaka baye baza kobela baye baza na mbeto hôpital batiekaka bobele mpa nzambe mpo nzambe aza solution na nyonso kobwaka elikya te ndeko mobali ndeko mwasi kobwaka elikya te ezala jeune garçon jeune kobwaka elikya te soki opuseli pembe na nzambe mpo nzambe arepondaka na bayebansi oyo balukaka ye mpo atiaka elike epa na ye so oza na elike oza na kondimaki nzambe aza na bomo akosalela yo ya bikamwa mpo oyo nzambe asalaka mama papa akosalela yango te kaka bobele ye moko yango bobwaka elikya te bozwa na elikya nzambe aza mpo na biso ayokaka kolela na biso ayokaka sambo ye nde akausaka bapota miteba ye nde apangusaka bapinzoli ye nde akausaka bapinzoli mama profite opesa mama bio mbote meilleur vie na bandeko baolanda yo napesi mama bio mbote na baleki na ye nyonso napesi bamama mbote napesi ya kati mbote napesi mama paster fideni mbote bamama nyonso efrata napesi bino mbote na bana nyonso na bandeko nyonso napesi bino mbote akombo na yesu. Amen. Papa Malo, avant Papa Fraka clôturer, message de l'espoir, conclusion la nyonso tolobi o koloba na ba couple, to na bato boleka na ba moment pas. Bien aimé ko désespéré te. Amen. So baloba liba les ailes ko mabe liba les ailes. Parce que ezali nzambe nde mutapesa ki yango likanisioni ute pai na nzambe. Yo ozokutana, yo ozokundana parce que ozali muma ya kitoko muma malamu yango batie o miso. Yika mpiko zala molende zonga epai na nzambe oyo apesaki likanisi ya libala mpe atindaki libala na mokili loba na ye nzambe na ye na libala na ngai epai na yo na ye na couple na ye na mobali na ngai epai na yo na ye na mwasi na ngai epai na ye na ye na bana na ngai epai na yo parce que bible elobi bana baza lipamboli kouta epai na nzambe bien aimé champion aza moto oyo te abundika ya lelo bazwi mbamo balatisi ye motole champion bakoki kobete makofi makile eza kobima akwei na terrain mais problème ya champion lokola miyebi ke naza champion lokola nayebi ke libala oyo eza yanga mwasi oyo aza yanga mobali oyo aza yanga nakoabese maboko te kino na suka mobali oyo nakorekipere mwasi na nga nakorekipere awa nalobi bien aimé kotika te libala eza elengi moko nzambe apambola mpe makasi okolata medaille mpe yo kozala témoignage monene na miso ya bato oleka mpona kotémoigne monene na nzambe oyo asaleli yo na libala na yo ke Dieu te bénisse. Amen. Pesa mbote papa po to clôturer déjà. Napesi mbote na basali na nzambe nyonso pasteur nani pembele na makisi kopesa mbote pa ya mwana na ngai na linga mingi Cédric elongo couple Cédric elongo na Gilda nzambe apambola bino bolamu na nzambe rumela likolo na bino. Vraiment, pasteur Hubert, notre pasteur, maman Fidéline, que Dieu vous bénisse. Ah, la bosanité, l'homme de Dieu, pasteur Jean-Claude Kayumba, que Dieu te bénisse. Et le monde à maman Nanga Emily, nous avons pas pour la ligne à Binomi. Bye, tokende vraiment na suka totika na 2 minutes papa na biso Franck par rapport ya nyonso tolobi conclusion pe message moko d'espoir et pas bateau bata désespéré na tango. Tokosukisa na koyebisa na bandeko ata ebandeli eza nango malamu te po mabala nyonso te edemaraka na ndenge oyo ya malamu libala mosusu bato mosusu bazomona yango bazopesa yango ntango mosusu chance kutu ata inane te bazopesa yango ata 3 mois te kaka ndenge tolobi awa ndenge teme ezalaki ke l'importance de la prière kati na ba couple bocha kaka prière na kati ya couple na bino nde bokomona nini oyo ebombami na kati ya prière na kati ya prière tango eyano nango eyaka esalaka penza oyo moto akoki kondima te parce que ngakoloba lokola lelo ndenge na lobaki ke biso ensemble toza déjà na 36 ans d'union na biso ya mariage na biso en tout cas
na départ nango mutu moko apesaki biso chance te ke tokosala ata une année bato bazalaki kondima yango te mais mwasi oyo bazalaki koyebisanga ke akovanda na ye te akokima ye boye ye kutu même nga bazalaki komona lokola neti ke parce que mon papa fille un polygame bazalaki komona ke nakozala na basi ebele mais lelo kaka mama moko koko bionga moko nabengaka ye mpona kosukisa nazopesa mbote na fille ene na nga na Afrique du Sud na Jobour esika azali Melina Imasa Kadi Sambenga napesi mpe basambenga nyonso tu awa na Bolton mbote ya mingi na koko na nga Metichel na koko na nga Merci na koko na nga Joshua na koko na nga Malakai na koko na ngai Siana pona kotalisa te naza déjà grand-père napesi lisusu mbote na papa na ngai Pasteur Iber Kayonda. Merry Christmas, Pasteur Iber Kayonda. Nazopesa lisusu mbote na baleki na ngai nyonso tu bakadi esika bazali. Napesi mbote ya mingi na Esther Kadi esika azali na Barking. Nazopesa mbote na Lisi Kadi esika azali na mboka France. Nazopesa lisusu mbote na Nicolette Kadi esika azali na États-Unis na Pasteur Billy Masaka esika basangani kuna. Na bosani pe leki na ngai Alain Alonga te na mboka France. Mbote ya mingi na bae nyoso tui oyo ya ngai oyo bayebi Frank Memphis Kadi Sambenga. Bye. Merci beaucoup fidèles téléspectateurs na bande ko nyonso bolandi biso nzambe alola pambola biso na maloba oyo tokutaki ko partager oyo ba papa na biso na ba maman na biso ba partager na biso sur l'importance de la prière et ça très important ce qui na couple na bino bosala la kango déjà to encourager bino bo persévérer na ko sambela ensemble et ça très important tant mbonge to mpepe koya et kokuta bino boza déjà bende bo telema déjà pe papa na biso malalo baki ko éviter bino na ba discussion moko ya mike ezangatina et ça très important ce que bosala la kango na on prier ensemble bo adopter attitude oyo bo adopter ngo ko kotisa ngata na kati ya famille ata 10 minutes ata 5 minutes ko prier ensemble et ça eloko moko très important vous allez qui wana na main de l'espoir votre chaîne chrétienne oyo etambusa bina les grands visionnaires le boss de boss le PDG avec de l'espoir le pasteur Dieudonné Nyondo Nzamba Pambola yo azala ki wana na kusunga biso pona ko musala oyo susu ele kamala Nzambe amona yo we love you tolingi yo makasi Nzamba Pambola yo to pesi merci na pasteur Hubert na mama Fideline Merry Christmas bazavu bali pamboli pona communauté na biso pe na église na biso Efrata Nzamba mona yo merci na bande konyoso Dorcas merci na ko partager na ko like Dorcas Chichi Mario dans le bien donc kasi ayo ambote kuna Nzamba Pambola yo Nzamba mona bino to kuta na mbala sima na ba couple na biso merci beaucoup na papa Malou maman Mireille Nzamba Pambola yo papa Franck Nzamba Pambola maman Cécile a ko accepter notre invitation na tango pesi biso pe libota na Nzambe ezala béni na expérience ko partager na bino na biso Nzambe amona biso to komi na suka to kuta na mbala sima que Dieu vous bénisse joyeux Noël bonne année Merry Christmas bye bye. Motema na ngai nakwami o Yesu yanola ngai yote yonde ezali yano ya mituna yango na yepa na yokolo